Monsieur Banzado, oyebi ke Congolais ayebi concert faut ezalaka plein. Concert so esali plein te, pas Congolais eza problème. Donc oyemba bien, olata bien, osala spectacle bien, soki osali oka plein te, Congolais abwakisi yo. Non, la première des choses, musique eza na agréable à l'oreille. Musique elengi nango. Te, pas Congolais, musique ya plein. Te, Congolais nyonso te. Nayebisa pa Congolais azobali ya mayele epa azali. Oh, Congolais nyonso poani okozala concert mpe bato bayebele, mais base retrouve te. Mosusu mpe bato bakoya mingi te, mais bayoki makambo bayaki nango besoin, bato basepeli. Moi, je pense que le plus important eza kaka non plein te. Plein mpe eza important mpo koyembela bakiti te, mais soki bato baprésente Fally lobi atondisaka, mais lobi bato batondaki te, ayembi te. Mwa bakiti ayembeli mpe mwa bakiti ndambo. Ayembi, kasi bato bazalaki na bavide mpe ayembi. Ozo Mike Jackson oyo alekaki bamise nyonso, anda kobeta mpe pampamba mpe te, so olandeli mpena bien. Bongo olinga mpe Fally wana obeta pamba pamba mpe te, mpo so otali mpe basale wana mpe ya bamwa ba 16 000 wana, Fally abeta da 40 000, abulele mosusu ba 16 000 wana, atotola yango, ye moko alobaka atotola yango mwa. Mais sikoyo atotoli yango te. Atotoli te. 16 000. Question, mpo so 40 000 etondaki, bo 16 000 etondi te, ndenge oyolakisaki atotoli te. Esengaki kaka mwa tando ozoloba. Yango nazoyebisa yo, azwa temps. Ye moko Fally Ipupa, appréciation na ye, ye moko Fally Ipupa na kati ya podium, mwa du nouveau eza? Bon, Fally déjà, bon, mpo na ngai namoni mpena du nouveau mingi te. Namoni déjà Fally abinaka, et puis déjà mesensi biso aolatela, omona loketu. Ah, kasi aolata yango bo, oh, abi du nouveau. Kasi ntango nazoloba. Ah, alataka oyo ya noir. Problème yango, bacouleur nango ndeko bochange koto eza ya rouge, mais en soi Fally Bude babongo bude. Selo azotuna Héritier aleki ye na nini? Sikoyo ngai naloba makambo Héritier alekeli Sele yo to Sele yo moto akutu mieux place akoyeba makambo oyo Héritier alekeli ye. Ye lisusu alingi yango nde te. Problème ezali, nayebisaka yo. Comme si azofanda na idée ke tellement ye ayambaka Héritier. Wana eza maison Héritier aza leki na bango. Nalobi maison. Donc, ti lelo Héritier faut azala leki ya Sele oyo na makambo nyonso, na makambo kozala na orchestre, na makambo kozala na banzembo, na kokóma baki leader. Donc ye Héritier faut azalaka leki na ye. Wana eza baironie babenga yango. Nazoloba no plus simple que ça. Héritier aza lelo, soki totanga bamusicien na mboka ya Congo RDC, Héritier aza na kati bamusicien, bato baoteka musique, bato baobunda mpo na critique oyo lelo Héritier aza. Sele oyo paza. Te, aza. Ye moko lobaki yango. Na histoire ya musique, okoyinio mpe basele yo te, bazalaki moment wana toswanelaki bango, oui. Wana d'accord, on accepte, tobeti maboko. Motiki musique te. Fally mpe azalaka na Quartier Latin, Ferre mpe oyo lelo okoyebaka mana azalaki mpe na Maison Mère, ye azosala. Héritier mpe azosala. Héritier mpe azosala. Okoki kolongwa na distraction, okomprendre ke naza mpe mobali lokola bango, age mpe ekomi mokolo te. Ozolongwa na challenge mpo ani challenge nde ezaka soki Fally atie concert na Martyrs, yo mpo tie double date. Fally akobeta na Martyrs, otie Imka nde wana eza bachallenge. Non, challenge eza na album ebima, bato bayokaka banzembo. Loba non, bato ya balabala. Est ce que eza kutu débat? Est ce que eza faut tosala débat? Bato bazopota nango, Fally abuki, etondi. Bakija lelo. Na babillet sold out ezalaki te. Soki deya sala annonce sold out te, olakisi ke etondi. Etonda te. Bo tosala su débat po ani? Concert ya Fally etondaki te. Etondi te. Mais si ozoyeba mambo oloba. Kasi oyo nazomaîtrise bien, nalobi boye, soki sale esali, elakisi ke babillet esili nde etondi te. Oyo ya liboso récemment ezalaki bongo, oyo abetaki ezalaka bongo mosusu. Sikoyo ntango esala annonce te, kelakisi ke concert etondi te, donc eza débat te, oui. Bato bakotaki. Bato bakoti, mais eza plein ya craquer te. Etondi mpe te, mais eza mpe piaka te, po mpiaka eza bato baye te. Concert ya Fally. Oui. Eza mpiaka te. Eza mpiaka, po mpiaka ezalaka bato baye te, wana mpena nde mpiaka. Eza mpe plein te. Eza mpe plein te, mais bato baye. Mais bato baye quand même. Voilà. Donc je pense que mpo na ngai, eloko na ngai naloba boye, même Ferre, même Fally, na deux dates deya ya Fally, ya Ferre, double date Arena ezalaki super. Ekokaki nango apema. Fally mpe après kobeta trois concerts wana, bisa biso rendez-vous na nini, na Stade de Na France. Stade de France. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère que en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV. Masola Balabala, toujours avec Messi Lubanzadio, analyste Mouta Mabe. Mais faut bana kosouhaiter nga joyeux anniversaire. Oh. Olia kosepelaki, sikoyo ekomi heure osouhaiter, ozoloba te. Mais c'est elekaki déjà. Ah, lelo nde toyoko remercier nde. Lelo mpena tuka, faut nazala mpena mwa gentil na bandeko nyonso oyo basali ke. Anniversaire eleka bien, po anniversaire tobandaki yango vendredi, tosuki yango ti dimanche. Tala niveau. En tout cas, namoni mpenaki bato balingaka ngai. Namoni mpena bato balingaka ngai. En tout cas, merci beaucoup na bandeko nyonso to basouhaite nga bajoyeux anniversaire partout dans le monde. Et puis sikoyo mabanga importé eza mabanga financièrement, kasi osala feti, faut financièrement. Ti sikoyo na financièrement, sikoyo tokomona sikoyo Vwandu, mokonzi ya mboka. Vwandu, Vwandu, Vwandu. Paulo dos Santos, guerrier. Guerrier. En tout cas, FCC, Veben Willy le Gabonais, ve na biso ya Moluba. Ben Willy le Gabonais, Dibodi Dineni. La puissance mondiale, Alvege la Pulga, en tout cas, merci. Aza la puissance mondiale. Papa Monyokoli, Alvege la Pulga. Le Veben Willy le Gabonais, en tout cas, toi au cœur, mon vieux, merci beaucoup, vraiment. Nasepelaki ya trop. Et puis Paulo dos Santos, guerrier, moto organisaki sikoyo makambo. Ta niveau. Ndenge ozalaki na esengo, ndenge wana oliaki, osepelaki. Ndenge tozalaki na esengo, biso bata babala. Hervé Katangala. Kombo ne sikoyo ezalaki Paulo dos Santos, guerrier. Hakuna Matata. En tout cas, merci beaucoup, FCC. En tout cas, Elvege la Pulga, on est ensemble, bato tout, Farel Mille Esprit, Petit Nanga Patrice. Patrice, directeur. Cliff. J. Cliff. Voilà, en tout cas, nasepelaki droit au cœur, merci beaucoup. Voilà, et puis napesi mbote ebele na Tarsis Bambela, ye moko international Vicky Bombasa, merci beaucoup. Oyo bato ya mwa tien yango tokotia mwa boye yebi systématique ndenge eyalaka. Donc et puis le boss, le président, tous les warriors na Angola, Alain Visor, le président Alain Visor. Donc en tout cas, merci beaucoup, droit au cœur. Nasepelaki na bato batiaki mpena poids, bato mpena oyo babaki ndenge nini ekende bien. Sikoyo na ndenge ya famille, toyaki na bakipe Mongo Lumpala, Katamala, Philippe Tambwe, deux fois par an, voilà. Et puis mère na Fanny Lumbu, Fanny Lumbu, merci beaucoup. Donc wana palais, donc et puis lelo mwa mabanga eza mpe mwa trop ya mwa soutien. Donc bato mpe sikoyo ya ndenge kaka ya palais mpe bakozwa na bango, me na suka fwa kumputu zikila kumputu kakwizako. Ah, 001 t'appartient, mutu nanga Mangela, en tout cas. Mangela. Garçon Mangela, ah, droit au cœur, mon frère. Et puis so namoni Mangela, namona Karine Makela. Karine Makela, maman na Imer na Prekane. Donc bango sikoyo na oja ye na wana, la femme forte, hein, Karine Makela. La femme forte. Merci beaucoup. Et puis honorable Trésor Mputu. Honorable Trésor Mputu. L'homme au grand cœur. Faut bakiselaki l'homme au grand cœur. Ya sepelisaka biso ti lelo. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup, droit au cœur, mon ami. Donc mponga na bacamarade, bapatron neti honorable Trésor Mputu. Et puis to ensemble ni wa bronze na Lubumbashi, donc nasepeli ya trop, nayebi ke kitoko. Mais si par rapport à l'actualité, Fally Ipupa alivrer concert na ye na salle moko na Lyon, eza DLDLC Bloma bongo boye na Lyon. Donc Fally alivré concert na Lyon. Selon monsieur le Banzadio, moi nini omoni pa Fally Ipupa na concert na Lyon? Bon, en fait non, premièrement, faut opesa na félicitation, hein, pour baartiste ebele te bazo ose babetaka. Donc ntango moko bazotia badate et puis bazobetaka, bato bazosokola, bazoya. Et puis liboso toalaki kaka banigérien badomine biso, misike yango eza kokita, mais au moins lelo bafere badate, bafali badate, elamusi. Dans la masola babala tobi Fally Ipupa. Bravo. Premièrement nanu bravo mpona kokota na badetail. Sikoyo choqué nde aire ya badetail, mpona badetail, mpo nga na au milieu du village, au milieu papa. Bon, déjà concert afali, félicitations nde tozi oloba. Mais le mal eza ke nauta oloba nano émission moko tosalaki passé. Moi je pense que bamise bango beta trop baévénement minene, baosala yango bambangu mbangu trop na bekaka ba 4 mois, ba 3 mois, eza mpe danger mpona bango moko. Nano tolobi te ke babetaka te, eza misala na bango, faut babetaka, mais baévénement oyo eza ya minene, en tout cas faut bamekaka kozwa mwa temps. Déjà concert afali, sold out ezalaki te, mpo namoni badébat etondi te, misu balakisi bampiaka. Déjà soki sold out esalami te, elakisi nini? Ketondi te. Bato ya balabala. Est ce que eza kutu débat? Est ce que eza faut tosala débat? Bato bazopota nango, Fally abuki, etondi. Bakija lelo. Na babillet sold out ezalaki te. Soki deya sala annonce sold out te, donc elakisi ke etondi. Etonda te. Bo tosala su débat kwani? Concert afali etondaki te. Etondi te. Mais si oyeba mamboloba. Kasi oyo nazo maîtrise bien, nalobi boye: soki sale esali, elakisi ke babillet esili nde etondi te. Oyo ya liboso récemment ezalaki bongo, oyo abetaki ezalaka bongo mosusu. Sikoyo ntango esala annonce te, kelakisi ke concert etondi te, donc eza débat te, mais eza mpiaka te. Ah, donc oui. Bato bakotaki. Bato bakoti, mais eza plein à craquer te, etondi mpe te, mais eza mpe mpiaka te, po mpiaka eza bato baye te. Concert afali. Oui. Eza. Eza mpiaka te. Eza mpiaka, po mpiaka ezalaka bato baye te. Wana mpena nde mpiaka. Eza mpe plein te. Eza mpe plein te, mais bato baye. Mais bato baye quand même. Voilà. Donc je pense que mpo na ngai, eloko na ngai naloba boye, même Ferre, même Fally, na deux dates deya ya Fally, ya Ferre, double date Arena ezalaki super. Ekokaki nango apema. Fally pa après kobeta trois concerts wana, bisa biso rendez-vous na nini, na Stade de Na France. Stade de France. Akoyaki ne pa pemi mpo topréparer eloko bien na bekaka ba 3 mois, 4 mois déjà. Lelo bavie conjoncture mpe eza, même poto, même na poto difficulté ezali déjà. Concert esenga moyen ebele, moto asomba bilamba, se déplacer, ozo comprendre, nyonso ezokonte, eya na budget ya moto. Donc okosala yango te mpo 3 mois so aya, bekaka ezala mokuse mingi. Soki mpe otali oyo, omona bato mingi oyo bazalaki na yo Arena na ezali na mpe bato kaka balion wana mpe base déplaçaki na bango. Tozopekisa bango babeta te, mais je pense que basala yango mpe te mpo na précipitation, mpo namonaki mpe Fally ya bisusu naonote su 4 dates. Alobaki na concert wana ke lobi to nayebi te soki lelo ntina mpo akonose su 4 dates, je sais pas. Kaka na France kaka. Nayebi te. Ah. Mais moi je pense que ba et puis musique yango na baconcert yango, soki omotala yango, même ya Ferre oyo Ferre abetaki na oyo ya Fally awuti kobeta, soki otali baconcert yango nyonso, omonaka neti basika ezala mpenza mpenza te. Olobi te basika ezala te, sika mpe ezala, c'est-à-dire omona mpe ainvitaki motu mosusu aya mpe bendoso na ye, aya mpe Montana, esalaki mpe bien. Nzongo so oncle mo ayaki wana, oncle René mpe, wow. Mais banzembo yango kaka yango toyokaki ya toyokaki ya toyoki ya toyoki ya oyawa yango to, c'est parce que ezosala ke tozobeta kaka, mais ndenge pena Fally ezala te. Soki otali ba U Arena, ba Paris La Défense, ezalaki du nouveau. Oke na Londres, oke na Belgique, ezalaki pena, ozo comprendre. Mais oyo ekomi susu obeti awa, akobeta susu awa, je pense que même ye moko pa avanda, tomonaka ekomi ko akoyaka mort, toyebi ka mort ekobeta, et puis akokota na eloko wana yango ezakende mwa. Bato baba mpe badéclare mwa trop, babi entrée na ye ekomi kaka moko make, entrée na ye bato baosepela nango, mais mingi ka entrée te, mais ewumela mikolo te, ba 3 mois, 4 mois na baévénement minene eza moke mpo na nga. Je pense que eza opinion na nga. Nakobeta basali mythique wana. Na basala kobeta minene ndenge wana tovandi bapo tomo ya, je pense que eza moke, eza moke. Boso Fally wana mposa mbongo. Yango tozoloba sikoyo, problème ezali ozozwa mbongo, mais biso sikoyo tozozwa nini? Sikoyo biso tozozwa so eloko te. Tozwa di nouveau te na baconcert na bango. Biso tozozwa eloko te, ale ekoma sikoyo ekoma olemba déjà. So omoni salle, esale eyaki na deux niveau, je pense, mais niveau likolo kuna ezalaki te, bato bazalaki te. Rideau mpena Fally asomba rideau. Ezokoma okende ya mabe mabe, c'est-à-dire na carrière te, mais na mabe mpo ewumela te, ekopesa biso eloko, ewumela te, ekopesa biso eloko. Je pense que bamusiciens bazwaka mpe mwa temps ya kopréparer événement moko bien, même année moko, même 9 mois après, même ezala bien, mpo ntango osala yango, osala yango mpo etikala. Baconcert baweka bakala etikala makasi mpona bamakambo wana, c'est-à-dire azwi mpena temps akebeta double Zénith, afaki epema, eya course te, pema pema frère, abeti Bercy, apemi. Koffi ye mo abandaki Olympia, akebeta Zénith, abeti Olympia, Zénith, apemi, ake Bercy na 2000 ans normal. Donc je pense que faut mwa temps mpe mpona ko bato mpe bamona su mwa du nouveau, bamona mpe, bamona mpe mwa kala na mamwa minene ndenge wana. Neti mpo na ngai namonaki na trilogie Fally asalaki, en tout cas akoya nde kopema mpo na 2025 abeta Stade de France. Mpo na nga yango eza eloko moko ya bien ke tolamuka bo après 2 mois toke su na ah ti ti ti, je pense que ekomi okende trop tôt, mais lokola bazosala yango mpona business, eza mpe mabe te. Mais même Michael Jackson oyo alekaki bamusiciens nyonso, anda kobeta mpe pampamba mpe te, so olandeli mpena bien. Bongo olinga mpe Fally wana obeta pamba pamba mpe te, mpo so otali mpe basale wana mpe ya bamwa ba 16 000 wana, Fally abeta da 40 000, abulele mosusu ba 16 000 wana, atotola yango, ye moko alobaka atotola yango mwa. Mais sikoyo atotoli yango te. Atotoli te. 16 000. Question, mpo so 40 000 etondaki bo 16 000 etondi te, ndenge oyelakisaki atotoli te. Esengaki kaka mwa tando ozoloba. Yango nazoyebisa yo, azwa temps, bazwa temps. Opesi bato alio mwa posa mpenza banini bazeli o mwa. Eloko mosusu nangi na bakisa oyo eza so important naa na mposa bahéritier babeta, baFabregas babeta, tomona bacouleur mosusu mpo asika tokofanda kaka na comparaison Fally na Ferre te. Tolembi bango. Te, kolemba te. Tomoni bango trop. Mais kala eyalaki Olympia ya Kester, Olympia ya nani, Olympia ya nani, faut tokoma na ba 4 Olympia. Ya mbala moko. Ba 5 Arena, ba 6 salle wana héritier na ya, c'est-à-dire tokoma na biloko mwa bongo, mpo sikoyo tozaka awa, Ferre abetaki, Fally abeti. Tozelaka bango mibale. Debango ekomosala ekomo okoma mpe lokola mpe ekomokende nango mpe lokola monotonie. Moi je pense que Fabrice fa beta, héritier pa abeti, Fally na Ferre mpe batika no mpe tomona no héritier abeti, Patrick Bekam abeti, bina fili abeti, comme ça ekopesa biso mpe matière totala mpe. Fally oza no grand, Ferre pas ne grand, mais eloko nini mpe bina file pas propose mpe biso? Et faut ezala mpe bongo mpo eza musique. Bina file na ndenge apoto. Héritier mpe apropose biso nini du nouveau? Tomoni nini ezanga? Faut tosolola mpe bongo. Tocompare bango mpe na mosusu mpe sikoyo bandule mpe. Ekosala mpe bien, ekosala mpe bien, parce que ya Fally na Ferre ekomi mpe kaka monotonie, ekomi mpe monotonie. Afali na biso tocomprendre, c'est badébat ngo ekomi nango kaka débat chaque jour kaka Fally, Ferre te. Lokola baconcert ezongi na Poto, tozela mpe baninga mosusu babeta. Fally pema e Ferre mpe so obeti pema, tomoni mpe na ya bino. Fally obeti 4 fois, okobeta 5e fois. Ferre mpe abeti 3 fois, boke pema. Héritier ya kobeta, Fabregas ya kobeta, bina file ya kobeta, tomona mpe su eloko mosusu, tomona mpe couleur mosusu. Ya kopema wana, oyoka likambo ozoloba, eza mpema grave. Te, eza mpe na grave. Nayebi ke bato bakozwango grave. Kopema, nalobi te atiki misiki, nalobi te akobeta na Côte d'Ivoire te, akobeta na Mali te, nalobi wana te. Mais naloba ya minene, ba U Arena, banini, eza faut zwa temps, frère, faut zwa temps. Problème ya baévénement ngo sikoyo bongo, sikoyo soki ndesi bato bazoyela bango kaka mpo baotala le mosusu ke wi na miniti oFally kaka nde moto aza na makambo, baotala kaka boye te, Ferre kaka nde moto aza na makambo, mpo likambo ya badate oyo olobi ya kopema wana, kaka na Congo bato baza na baévénement minene mpe kaka bango. Sikoyo yango nayeti oloba no eloko mo tout à l'heure, nazoloba kaka bien, kopema toyebi te atiki, mais eleka mpe mbangu mpe mingi te. Nesi ozokomprendre ngai ya na mwa nuance, opema te, meleka mpe mwa mbangu mpe mingi te. Tozwa temps, tosala yango bien, toye mpe na chorégraphie mosusu ya sika, toye mpe na makambo mosusu ya image, toye mpe na image ezala mpe bongo, parce que oyo tokomongonaka yango na kaka, yango na kaka, yango na kaka. Tolamuki bo yango ya mort ya mal accompagné, lobi su toye te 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 te. Eza bien, mais ezokoma okoma lokola neti moi, c'est du vu, c'est déjà vu, c'est déjà vu. Esala sport mpe elembisa bato. Mais sur banza de façon otali concert ya Fally na Lyon, de nouveau ebakisamaki par rapport ya baconcert mosusu? Wa nouveau déjà, bilongi ya bato mosusu bazalaki na te ale ya ye moko Fally Ipupa, appréciation na ye moko Fally Ipupa na kati ya podium, moi du nouveau eza. Bon, Fally déjà, bon, mpo na ngai namoni mpena du nouveau mingi te. Namoni déjà Fally abinaka, et puis déjà amesensi biso aolatela, omona loketu. Ah, kasi aolata yango bo oh, abi du nouveau. Kasi ntango nazoloba. Ah, alataka oyo ya noir. Problème yango, bacouleur nango ndeko bochange koto eza ya rouge, mais en soi Fally Bude balongo bude. Tenga batere wana, tenga nazoloba oyo nga nazomona mpongo ezo milieu du village, nakoloba oyo naomona. Donc je pense que abini bien. Namonaki mpe nga, surtout eloko esepelisi nga eza parti mutu moko abimaki wana. En tout cas kimboka wana nde na risoni fe na biso mabele, mabele lisi. Donc omoni bato nyonso bazalaki emi, bato nyonso donc mo babaki oyo mpena bokoko, bamisiki mpena ya mboka na biso bana mbongo. En tout cas jo, félicitations, namoni oncle René en tout cas. Oncle René. Moto mosusu asepelisi nga ezalaki Tony Sampaio, fe na biso Sampaio, amonanga nzete, namoni na fe na ngai emene. En tout cas po nzembo yango mpe ezalaka mna na kikester. Bongo Bendo akoki te? Non, Bendo mpa mataki, mais en fait Bendo alingaka apesaki Papa Wemba, mais Bendo na Papa Wemba baza ndenge moko te. Mais soit Bendo déjà esalaki ye bien komona public ya ndenge wana, mona bango mpe kala d'ailleurs na Poto. Donc je pense, mais ngai na bi oyo ngai namonaki mpenaki oyo affecte nga. Donc voilà, mais dans l'ensemble, courage, félicitations, mais bameka mpe kopema, bameka mpe kozwa mwa temps. En tout cas esala mpe bien. Bato balabala boteni biso rigueur te, tozoloba kaka oyo tozomona e topesa mpe aussi conseil. Eza nango normal, bakoki mpe kosala ou pas, mpo bakobeta beta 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 oyo bato mpenza na ndenge ya mabe te, baobaye, mpo soki otali na niveau ya bamboka na ndenge ezalaka, bato base déplaçaka na bango. Fally so abeti na Lyon, eza kaka te balyonnais bango nde baotondisa salle wana, non, bato bauta baParis. Soki bato bango bazalaki na Paris, bango nde bazalaki na Défense Arena, bake boye, bakatisi boye, baketi Belgique, ale baya susu na Lyon. Yango wana bomoni esali mwa, mpo Fally na ndenge ya mabe te, baconsomme ye trop na niveau ya Paris, na niveau ya France, baconsomme ye mwa trop. Soki atiaki yango ata place mosusu, nandimi te ba 16 000 place ana engeli ya Fally. Bon, je pense que yango toloba kaka ke lelo Fally aza produit, aza so moto atie mbongo akozwa, mais ekomaka mpe ntango moko mpe boye fe obetibeti mpe mingi, ekomaka mpe mwa bato mona balembi te, mais ndangi na ndule. Wana omoni tosenga bango mwa temps. Et puis voilà, tosolaki kutu makambo na Christian Gogan l'impresario. Christian Gogan. Christian Yembi Gogan l'impresario. Sikoyo toalaki na ye. Aza impresario. Impresario suka na opesa oyo. Wana sikoyo de la part ya petit Glodi Zenga. Glodi Zenga, Nyamunakera. Aosala mosala na biro, asalaka, apesi biso patron lokola Christian Yembi Gogan. Donc en tout cas, Christian Yembi Gogan. Merci beaucoup, mon frère. Nasepelaki to na geste toalaki no. Donc je pense que bakoki kopemaka mpe ekosala bien. David, musique, omoni mponi basalaka album mapemi. Ntango basalaka album, mponi balaka te, kasi nasala album na janvier, nabimisi na décembre, bapemaka. Pourquoi? Mais elakisiki, il faut tikela bato banzembo bayoka. Eza mpe lokola baconcert oyo ezali ke eza baévénement minene. Soki obeti yango, obeti ate, obeti susu mwa gele, otali susu ndenge okosala. Mais osala kaka musicien, ozocontinue osala batournée na wana baAfrique, okobetisa, obetisa ndenge ochangeaka bapays, nde mpe okochangeaka mpe mwa kotourne mpona kobetela mpe bato misusu. Po France yango kaka yango na lio eza na France, Bordeaux ezaka na kati ya France. Yoka ntina U Arena, 40 000 bato ya Bordeaux baya te, bato ya Lio baya te, bazala na bango déjà. Mais soki okokita lue, fo kokita ngo nete kala mpe akoyoka banda osala te. Abeti Zénith, abeti, mais omonaki nde Madeleine nango 1000 place nini oyo, eloko mwa 800 ezokoba. Oyebi ke eza normal, bato bakozala wana, et puis esali mpe bien na sens wana. Donc je pense que félicitation na artiste, courage. Soki abeti oyo, apema mpe, tomona mpe figure ya bandeko mosusu mpe babeta, toyeba ndeni mpe tokoanalyse musique, esala biso mpe bien. Surtout ngai naozela concert ya Héritier, vraiment aosela Héritier abeta mpo esala su bien. Mpo Héritier na abeti mpenza na baFrance. Ezala première fois wana te. Ezala première fois. Na abeti te. Alors je pense que na première fois wana ekozala mpe défi ya bien. Ye pa après azomona, azomona, omoni moto atali. Moto na tembe. Omoni moto azotala bango na bafabrika, bazotala, bazomona mpe baremarque, bazomona mpe nyonso baotala. Donc bango mpe fo baya na couleur mosusu. Ezokipe kaka place sali te, ezokipe nombre ya bato te, ezokipe qualité mosusu na eloko mosusu okopropose mpe bato. C'est ça aussi eza mpe important, po ezaka teke mpo moto akobeta na 1000 nde eza faux concert. Non, faut tolongola mpe na hypothèse wana. Na Congo ekoma bongo. Te, te, te. Okobeta mpe na place ya 200 000, mais eza mpe mabe. Mais motu moko abeti place ya 8000 to abeti place ya 3000, mabe ti akosakana te, eza mpe. Monsieur Lubanzado, oyebi ke Congolais ayebi concert fo ezalaka plein. Concert so esali plein te, pas Congolais eza problème. Donc oyemba bien, olata bien, osala spectacle bien, soki osali oka plein te, Congolais abwakisi yo. Non, la première des choses, musique eza na agréable à l'oreille. Musique elengi nango. Pas Congolais, musique ya plein. Te, Congolais nyonso te. Nayebisa pa Congolais azobali ya mayele epa azali. Congolais nyonso poani okozala concert mpe bato bayebele, mais base retrouve te. Mosusu mpe bato bakoya mingi te, mais bayoki makambo bayaki nango besoin, bato basepeli. Moi je pense que le plus important eza kaka na plein te. Plein mpe eza important mpo koyembela bakiti te. Mais soki bato baprésente, Fally lobi atondisaka, mais lobi bato batondaki te, ayembi te. Mwa bakiti ayembeli mpe, mwa bakiti ndambo. Ayembi, kasi bato bazalaki na bavidi mpe ayembi. Olingi koloba ke oza musicien, faut exercer na mosala na yo. Bato baye wana, oyo mwa moke baye, sepelisa bango, eza important. Donc mwa bato baye wana, faut considérer bango mpo bafutaki mbongo na bango, basukulaki, bakomi wana. Donc parce que tokomoka eka na hypothèse kaka fo kaka plein, ata oyoki eloko te, kaka plein. Je pense que eza mpe na mwa ambri baplein mingi mingi. Toyebi wana baconcert lokola bamartyr wana elingaka plein, mais ndeti baconcert basali ndenge wana, en tout cas fo yemba, beta, bina, yemba nde eloko wana ofeta biso Blaise Bula. Fally asalaki yango, yemba, bina. Ayembaki, abini, abinaki mpena makasi, abinaki makasi, yebeta nde abetaki. Ayembaki mpe bien. Fally déjà c'est un professionnel lelo. Mais je pense que eloko eza kaka qu'il faut comprendre ke bato bamoni mpe nga déjà mingi ndenge osoloba tout à l'heure, nameka kopema moke, puis nachange mpe mboka mosusu, ezala mpe susu mwa bien. Po kaka so eza na France wana, en tout cas tia oriska tia ya 7000, bato baye te, baye 4000. Salanga confiance, papa, na analisa motema mabe na ye, mamu na oloba. Au milieu du village. Nazo milieu du. Donc Fally na liro mpe tokóma mpe na niveau moko. Même place moko ya concert ata kobeta ya Genève Arena, etonda mpe te. Etonda te, eza ka Fally te, eza bango mibale, il faut bapema. Mpo kotonda na minute eza te, toswana, tokende kaka nde na salle. Tokosonela nini soki osala? Salle soki annonce sold out esalami. Etondi te. Sikoyo yo discute, tosala badébat. Oh, Ferre asalaki plein, Fally asalaki plein. Yo ozwi image ya moto warrior, ozwi image, olakisi ndenge bato baza, yebaki etondaki te, eza nango simple. Mpo babillet etikali. Plus simple ke sanga oyo badébat na kokota te. Mpoka naloba oyo namoni nga asalaki jele oyo te, naliaka pa Fally te, naza moto aFally te, na moto aFerre te, moto aWerra te, moto aJB te. Nga alobaka oyo namoni. Donc bato kutu bako Fally abeti, botineli nga baimage, botina ngo po aye. Ngai naloba oyo namoni. Otala plein na biso. Ngai naloba oyo namoni, David. Moto botikali ndako oza sincère lokola ngai, loba Paulo dos Santos ndenge ayebisanga bi mutu natikali nde nazopesa confiance, eza ngai. Olekisi yango na kote sei. Ozoloba mosika, papa, oyo bali bakote se akoloba bo to Manix akoloba bo, akoloba boye te. Baloba tosali sold out, tosali plein. Nayaki na kibokolo na Elvino. Toto Elvino. Glodi, DJ Gloire, DJ Procureur. DJ Gloire, DJ, ouais. DJ Kitambala. DJ Kitambala. DJ Chris Wana. Danilo Travel. Danilo Travel. Kombo napesi yo, Danilo Travel. Danilo Travel, ouais. Donc so na problème ya visa, oluki kaka Danilo Travel. Wana naluka ye. Soki kuto contacte ye, to contacte Elvino, Danilo Travel. Tota tembe. Tuka mutu nanga Danilo Travel, impresario. En tout cas napesi yo mbote, merci beaucoup. Tozala na baimpresario mikolo. Mikolo tozala na baimpresario, obukala te. Voilà, donc je pense que musique ekosa nango te. Oyo biso tozomona yango, tozoloba, mais bamafinga mpone tolobi mpe boye, toyebi ke retour ekoya. Ah, mais biso mwa tomesana nango, toza sincère avec biso. David, nayebi soki eza mpasi kozala boye, kozala mpasi. En tout cas, même yo, bato bazofélicité yo, même bato bazofélicité yo. Biso tondimi tozwaka ya mokia ba Paulo dos Santos wana. Ya mokiana kaka. Osi oyebi ke Paulo dos Santos akozala sponsor. Paulo dos Santos aleki eka sponsoring. Faut tosala yango, pourquoi pas? Bâche mpena monene na nsima, Paulo dos Santos guerrier. Espoir yango Mayonzika, malgré mais ozalaka na palais papa balabala. Espoir yango Mayonzika, en tout cas nasepelaki to diele mashara nzombe, diele mashara nzambe. Diele mashara nzambe. Nzolele. Wa makambo na bino etali na Messi Lubanzado, eza simple kaka analyse. Olobi mabe, tokolobelo mabe. Obetaki concert mabe, tokoloba mabe. Fally otondisi, atondisi te, biso tokoloba vérité. Biso tomoni Fally atondisi te, Ferre atondisaki te, sold out na salle ebimaki te. Yo koya ndenge nini? Biso toloba ndenge nini? Awa Fally abuki te, wana nde biso te. Messi Lubanzadio anaisa moto ya mabe par rapport kaka ya baactualité. Eloko moko ezoyinda entre Celeo na Héritier Watanabe, ozomona yango ndenge nini? Batata mikolo bongo baza na bana, bazofinganaka, bazoloba makambo moko boye na basecret moko boye oyo kutu eza bafutilité, mais bango bazo à l'aise ya koloba ngo na TV. Bon, je pense que Celeo, c'est un mal nécessaire, hein. Hein? Celeo aza mal nécessaire, aza moto balobaka famille liboma, aza na ye mwana nani oza noyebi balobaka. Wana Celeo otraité bongo. Ouais, pourquoi la retraité? On a traité bongo te, eza ye mpena aza bongo. Pourquoi? Je pense que Celeo aza, la première des choses, aza grand esprit ndenge ye alobaka. Grand mayasi. Ouais, grand mayasi. Celeo azalaki moto abandaki bien. Celeo azalaki moto fa akóma na etewa akómi nango lelo te. Celeo a des preuves asalaki. Momoni na vie, soki bobebani na moto ya liboso, olobi ye moto ya mabe, ya mibale, ya misato, baoba mpe bo ndeni yo obebanaka na yo obebanaka na bato, comme si Celeo babebani na bato nyonso. Celeo abebani na Ferre, Celeo abebana na Fally, Celeo abebani na Héritier, Celeo abebani na Bill Clinton, bato nyonso batongake. Donc je pense que sikoyo Celeo akomi na terrain oyo akomi kobima mwa immature moke, excuse nga na terme, mais neti natalaki, azolobaki ye mwasi moko ya Héritier abengi na telefone mamutu. Bon, bamise balaka kaka bana bakoli, mais balangage ebima na monoko na bango elakisa teke bana bakoli, po baa makasi na foi na phrase wana. Omoni lelo bana bakoli, mais biloko ya bando obimisa na monoko na ye, oyeba teke moto oyo bana bakoli. Donc eza mpena compliqué. Alors Celeo, Héritier aza petit frère na yo. Omoni na vie, eloko moko ezalaka important: moto akozala leki no to akozala camarade na yo to akozala vie na yo, mais soki mpe si akomi na niveau moko, il faut pia mpe place na ye. C'est ça aussi problème mpe biso bacongolais toza nango. Celeo alingaka, akokaka komona Héritier teke si akoma daya star na ndenge na ye. Ozoka mpa Héritier amata lelo, aza plus que ye, parce que Héritier aza na orchestre, ozo comprendre? C'est Héritier ana bato alisaka oyo bazovivre na nsima. Héritier oyo, Celeo aza na bango te. Celeo oti alamuka na ntongo, nake Miami mpona kokende Dallas, akokende yango ye moko. Mais Héritier so ake poto, azokende avec les gens quand même. Moi, minimum ya respect faut ezala take petit frère na yo, aza jeune frère na yo. Soki ozoloba bongo, monsieur Lubanzadio, ezolakisa ke Celeo, Héritier aleki Celeo. Sikoyo place ezopose sikoyo problème yango wana, Celeo azotuna Héritier aleki ye na nini? Sikoyo ngai naloba makambo Héritier alekeli Celeo to Celeo moto akutu mieux place akoyeba makambo oyo Héritier alekeli ye? Ye sikoyo alingi yango nde te. Problème ezali, nayebisaka yo. Comme si azofanda na idée ke tellement ye ayambaka Héritier. Wana eza maison. Héritier aza leki na bango. Nalobi maison. Donc, ti lelo Héritier faut azala leki ya Celeo na makambo nyonso, na makambo kozala na orchestre, na makambo kozala na banzembo, na kokóma baki leader. Donc ye Héritier faut azalaka leki na ye. Wana eza baironie babenga yango. Nazoloba no plus simple que ça: Héritier aza lelo, soki totanga bamusicien na mboka ya Congo RDC, Héritier aza na kati bamusicien, bato baoteka musique, bato baobunda mpo na critique oyo lelo Héritier aza. Celeo mpe aza. Te, aza. Ye moko lobaki yango. Te. Atangi na banzembo oyo aza nango. Problème sikoyo na koloba no boye, kozala na kati ya musique eza yo te moto koloba yango. Musicien soki asili succès, ayebaka aza nango. Biso moto koyebisa bango. Celeo moko ye te fa oyebisa biso ke wi aza na biso banzembo. No tovandi boye, toyoka teke album Celeo abimisa album, oyebi. Azalaka na album ti azoloba bongo, oyebi aza na album, oyebi Héritier aza na album. Sikoyo todiscute nini? Ah, David, totika kozala bainsensé, frère, toza deja mikolo. Sele yo aza musicien oyo asalaki bapreuve, mais bapreuve ebele asalaki yango pa Wera. Nalobaka no eloko ebele, bamusicien ebele na kala basala banzembo ya bakitoko. Napesa exemple oyo: est ce que oyebi ke bamusike ya kala, bamusicien ebele basala banzembo na baorchestre, esala basuccès, mais depuis balongwa bango moti lelo, même pas nzembo? Nakopesa yo baexemple. Oyebi musique ya kala eyaki ndenge nini? BCBG, Maison Mère, Quartier Latin, bonkuni eyaki ndenge nini? Soki bosala album, bandoloba "l'union fait la force". Moninga yango mona même baimage ya kata, omona baosala force de frappe, bomona bango nyonso baoyemba, baopesa na baidée. Tekusa namoni awa Jordan Kusa asalaka nzembo na kala ti esalaka succès. Bobanda longwa pa Profisi, asala nzembo mosusu. Gibson Moto Kondolwa, Emele alias Miel de Son, le Bogar, baza kutu mo ebele oyo depuis balongwa na baorchestre oyo bazalaka, si basali nzembo, bato bayoki. Sele oyo ntango alongwaki asalaki nzembo, toyoka yango otansi. Banzembo nyonso Sele oyo asali na vie na ye oyo eyokani mingi eza oyo asalaki featuring na Ferre na Fally, oyombwana na bagénérique asalaki mpe esimbaki. Abandaki na ye bien, fala azala na fa azala na nerf solide, acontinue cope na ye, aboma cope na ye ye moko mpona badistraction, mpona kokɔta na bafutilité. Lelo Sele oyo akomi lokwa moto pamba. Bamise ebele kala bapesaki bango force epa baninga, po ozalaki danger. Oke tondimi sikoyo, depuis olongwa opropose biso nini? Po so ozalaki danger, osalaki nzembo ya bien, lelo mpe ya yo moko kosala même moko. Gile te aza na banzembo te. Oui. Et puis balongwa, Gile te, toyebi ke ekataka te. Même album ayaki même trois nzembo boyoka wana mokolo aza na bapreuve, azolakisa biso. Donc elakisika azalaki na talent. Bosele oyo. Yango nalobi, Sele mpo azalaki nde na talent, ye mo moto akoti na bambiki to abaki na batalent, po yango ntango alongwe Maison Mère asali, toyoki misike esuka kaka na Maison Mère te, otikala kaka na mission, otikala kaka historique. Omoni sera Wenge, ntango tobeti Bercy te, tobetaki Bercy te, Bercy ezalaka ya Wera. Apubliaki Te. image wana. Te. Alobi awa Héritier azalaki te. Te, abeta. Donc ye kaka kala. Te, moto abeta Bercy c'est Wera. Soki na liste ya Bercy okompe, batie Werrason. Sele oyo te. Te, Sele oyo te, accompagnaki Werrason. Il faut toprécisaka makambo ndenge ezalaki. Bato ya Bercy oyo bayebi ye te. Zénith, double Zénith ya Wera, tobani Wera abetani. Double Zénith. Boto basele babeta double Zénith te. Ah, nde ata kobwaka totangaka. Te, problème ezali musicien oyo basalelaki na Wera, c'est bien, bozalaki na histoire ya musique, okoignore mpe basele yo te, bazalaki moment wana, toswanelaki bango, oui. Wana d'accord, on accepte, tobeti maboko. Motiki musique te. Fally mpe azalaka na Quartier Latin, Ferre mpe oyo lelo okoyebaka mani azalaki mpe na Maison Mère, ye azosala. Héritier mpe azosala. Héritier mpe azosala. Okoki kolongwa na distraction, okomprendre ke naza mpe mobali lokola bango, age mpe ekomi mokolo te. Ozolongwa na challenge mpo ani challenge nde ezaka soki Fally atie concert na Martyrs, yo mpo tie double date. Fally obeta na Martyrs, otie Imka, nde wana eza bachallenge. Non, challenge eza na album ebima, bato bayokaka banzembo nde ozwi mpo orchestre. Héritier na orchestre bakomba mise Héritier mosusu toyebi bango. Selo mpo oka kosala bongo, Selo aka na bamise mosusu kala bandaka baorchestre, lelo ekendaka. Ozo comprendre? Donc na minute oyo se comparer na Héritier te, po Héritier azosolola passé te, azosolola présent. Donc je pense que Héritier aza jeune frère ne, mais moi minimum à respect faut pas PCP. Héritier na minute oyo azosola passé te. Te, passé te. Azosola présent. Na musique ndenge komi tia date boye, baosola su passé te. Tia date ya passé te. Bosele oyo asola nini? Passé te. Nga nazalaka. Date. Tia nde. Tia poto yango nefungwami, kombata beta ne so moto te, boleka na bino na nzela, me bonjour bonjour, bopesani, oleki na beta. Tosauve culture, tolakisa banigérien ke tozongi. Aselo sikoyo bahéritier baza partout, baolakisa banigérien ke tozongi mpo Tozongi. batie date plus ya kobeta événement, kozala mokili ekoloba biso mpe tokozwa actualité. Nazolinga misi apesanga actualité, misi ozopesanga actualité te, ntina nonga apananga eza nini? Paulo Lusendo chakopia ndenge nini? Tokolia nde. Tokolia nini? Ben Louis le Gabonais, po yango mayonzika papa balabala, Jonathan Kuzu. Jonathan. Ah, Jonathan Kuzu. Kuzeke. Napesi yo mbote, ozo comprendre? Oui. Mais osandrele ma obenganga ndeni keleka na bureau, so bino botie badate te. Donc je pense que biso faut tosoutenir bahéritier, bafabrigage, totia bango mpena poids. Soki makambo na bango ezali, faut tolobela yango, même yo fele, po eza culture ya Congo, c'est le Congo qui gagne. So otali banda baconseil ezongi na poto, esala elenge ya danger, ekomi bien. Omona ba internet, bato mafinga bapemi na ekomi asali mpiaka, abeti bien te, ayebi bien te. Tolobela ndule. Tozongela musique, ozo comprendre? Nakofinga bamama, bapapa, bana bapemi mikolo oyo. Ezalaki sue na biso, yango mona esali mpe bien. Donc na minute oyo actualité ali Fally abetaki, toyei kosala baanalyse, esalaki boye, esala bien, ozo comprendre? Donc soki Héritier akobeta, ngai na kosepela mille fois na Héritier ke Sele yo, poso otali nzembo ya Sele oyo bato ezotalama na mafinga, émission ya Sele, émission etalamaka koleka nini, banzembo. Banzembo na po ye. Bato babika ya Sele aocritique Fally, aocritique Héritier, aocritique bo neti émission alobi etalami fort, mais sikoyo soki okende na nzembo asalaki, Ah. okotia maboko na motu. Monsieur Lubanzadi, Celeo alobi eloko moko nangi na mpota tosola yango na yo. Alobi, comment ça fait-il ye na bandeko na ye to na bamusicien bazozala lelo kaka na barancune, mais bana basi tellement baza na batolo, baza na bambembe, yango bamusicien baolimbisa bango ata mwana mwasi wana? Donc bachroniqueuse? Yaloba bien, alobela Karine Mokonzi. Donc ata bafingaki oyo mpe ya mama oyo kutu ye bokomaki na baniveau wana te, mais na bamusicien baozongana. Ye take musicien na bandeko na ye bazozala kaka en communion te. Place na Celeo alelaki, nasepeli na liloba wana. Mais moi, je pense que wana mpe alobaki eza vérité, eza mpe lokuta te, mpo bato bafingaka bato wana, tomona bango na bamusicien. Nga kuna déploraka yango ndeni moto moko afingaki beti, afingi sanitaire mama moninga, mais yo na ntongo boza na ye et puis bokangi photo, bosala video. Donc je pense que yo moto otinde côté wana, en tout cas aza nesi sincère kolobaki bamusicien mpena. En tout cas côté wana, même nga na eshokaka nga, moto moko boye très impoli, afingaka bato, abangaka bato te, mais na yo boza, oza komani. Mais bana basi, Karine Mokonzi afingaki Héritier makasi makasi makasi, adiminaki ye. Même côté wana mpa koki kozala na raison, mais le mal sikoyo ezali nini? Forme nini ozolobela yango et puis ndenge nini ozoya kolobela, olobela yango ntango boza na baproblème? C'est ça ezosuscite mwa kenti moko boye, moto nde tolobaka, comprendre. Mais en soi, ya komonaki bamusicien balimbisaka bana basi makasi wana, aza na raison, hein. Non, koloba Celeo aloba bongo, nga namoni comme si mpe azalaka nde na motema kobongisa na Fally, ane na motema kobongisa na Héritier. Non, kobongisa na bato yango moni tosalaka effort, tolekaka bamondelo te. Neti babiloko alobi ya mingi mpe mpona Héritier, eza tozodépasse balimite na biso. Tozoswana, même so tona baproblème, faut togardaka balimite. Moto nyonso toalingaka odéborde makasi mpo oloyebi bozongana, toza mitema moko te nde tokokani bilongi te. Alors bokade kapa basi nde basi so badéborde. Yango naye nakende no, yango nayokende ngai naza au milieu, c'est-à-dire na malamu aselo na mabe, tozoloba yango nyonso. Oyo alobi elongo te na biso, aza na raison. Mais mpo na basi nini, mwasi aza na avantage moko boye oyo mobali amonaka ke pa mwasi ya mosusu boye. Yoyebi kaka toya mibali et puis oyebi bamisa nde balingela nzoto. Otie apo ani tiaka naloba makambo nango, tia apo mpona kosi. Sikoyo amonaka yo Celeo, yo intérêt no eza nini? Ozomba yango, Celeo il faut asala nde kaka effort, ashokaka baninga makasi te. Ozomba po Celeo aza na bapropos mosusu elekaka mondelo trop. Celeo, même pas Fally, il a dépassé des limites. Ozomba azoleka bamindelo wana trop, alo esalake même Ferre na Ferre mpe Ferre abayaki déjà. Bozala moninga, mais mona voice mo ebimi otonge, ozomba ekomisa deya moto azala deya mo oyo aza vrai te olanda. Donc il faut ayebaki ye aza mokolo et puis namona ye bana bakoli makasi. Donc so amoni ke na moto wana esimba te, évite na batélévision. Celeo asona na bajournaliste pampamba, bakali bafinganaka, ozomipesa poids na yo te, ozokomba omipesa su poids te. Bango baa bato, fo bango bafingaka bino mpo yo nde moto oza oyebanaki. Sikoyo ye kokoma ye afingi oyo ozongisi et puis na balive namonaki afingi Merveille Rambo awa, bamofinga na bamerveille. Donc Celeo oyo akoma ne motu moko boye neti youtuber, so ofingi. Casquette ya musique aza nde na. Donc esprit ne ya ndule ya kala, Celeo en tout cas perdango. Moi, je pense que wana ye mo moto alinga koma na potopoto oyo. Donc so okoti na potopoto, bokota na potopoto. Alors Héritier mpe lokola aza na bato ebele, omona kotinda basamira meka, bakofinga yo, balvege bakoya, bato bakoya mopiku, baza ebele ya na Ngola. Sikoyo moyeke yo okoka te mpo yo oza na bango te. Bafana Celeo koma wana. Banani? Bafana Celeo. Est ce que baza? Ah. Mais faut bazala nanu bongo, bopesa kombo, faut bazala bo eloko eza te, opesa bango kombo ndeni? Ongoloba ni Celeo aza bafani te? Baza te. Ah. Baza. Yo so oyebi bango, oyebisinga. Te, yo oyeba. Celeo aza bato oyo bato bayebi oyo Celeo Misia Maison Mère, bato bayebi ebongo. Mais koloba bafani lokola clique mo, lokola bagaulois, bawarrior, baspectacle, bavillageois te. Wana tokosala loko tosepelise. Ngai nayaka mpo nango te, oyebi deyake ngai nasepesaka bato te. Aza bango te. So akomi na bango, ye moto akotuna biso te, biso moto oyeba deyake oyo ya Celeo abaza te. Merci Banzado, mpo tochite na biso par rapport à baactualité. Ah, au Congo eza un peu moins bizarre. Tofandi mpenza boye, Fally Ipupa, Karine Mokonzi atieli ye libaya mpo akosala émission, alobela makambo ya bolingo na ye, donc bavie privée na ye, atieli yango Fally libaya. Omoni yango nini? Bon, lelo YouTube ekomi nango sanse ya moto nyonso ya koloba. Wa koloba eza telefone na ye, mega na ye, soki mpe wifi na ye akosala. Mais wana eza kutu lisolo biso tokovandela na analyse tenge. Eloko na sepele, namoni Jibe na Wera esala ye nga bien makasi. Jibe na Wera, namoni bato bauta kosala bémission récemment, bafingani fingani, bato ya Jibe na bato ya Wera. Omoni Jibe na Wera, je pense que lelo baa na rien à prouver. Jibe na Wera si bazwaki mbongo na vie. Moto abengaki nga sikoyo à partir ya Londres, fille moko bien, Archilène Poul, Archilène Poul, napesi yo mote na ngai. Archinel Poulo. Voilà. Namonaki bato aweka koto bayaki mabe, koto bato ya JB baye ndeti babomba moto. Mais moi, je pense que nga nalobaki yango déjà. Ma nga nalobaka, faut otira yango toute attention naka mwa domo ya mwa prophétie. Nabenga yango kala te. Nayebisaki yo, JB na Wera, succès esila, batikala baicône, batikala kombo, basala osi basalaki. Ata mpe baye na rando. Lelo tobali lokola JB na bandosala rando après po discours esengaka na banzembo ndenge ezalaka kala. Olobaki yango. Mpenza boso tobandi discours, siko tokosolela nzembo ya JB, nzembo ya Wera, to tosolela Augustine Ngali na Omba mo teke esimba te. Or discours esengaka na banzembo mpe eza actualité. Donc JB na Wera, d'ailleurs bacope JB na Wera na esili te. Mwana jabi bane mayele, bane ekenge, eloko moso ekobima na basa album normal, mitu ya train, JB akolia, Wera ali. Kande baconcert pene ezongi na poto boye, Wera na JB. Bata bawera na bata baJB, il faut faire très attention. Déjà réconciliation wana ya concert ya Martyr, faut eteyaka bato ebele. Ozo comprendre, JB na Wera bakokende su na ba te age wana te, ero te, ero liso eza golo wana, warrior tofana na wana. Olongolaka bango na ndenge ya solo to? Te, nalongolaka bango na ndenge ya solo, mais na ndenge ya mabe te, na ndenge ya koignore bango te. Wera aza grand prêtre na ndule, JB grand prêtre na ndule. Soki mamboto osola boye lelo, eza mpona bon chic nini BCBG. Ozo komba yango, tova eza idéologie Wenge. Wenge eza institution, ozo komba Wenge lowa mibeko ya mboka etikala ndenge wana, esala forme nango. Bavieux wana ba baicône, ba baprêtre, respect ebele, ozo komba. Mais chaque chose a son temps. Bavieux mpe bazalaki na succès, Madilo azalaka na ye, Pepe Kala azalaka na ye, Tabule azalaka, Wera na succès danger, Wenge Kofisi, Papa Wemba, ozo komba. Donc pour te dire que bawera mpe lelo baza na bango, mais Fally azali, Ferre azali, mais longoli Weraki Wera te. Mais sur l'actualité que succès ya Wera ya kala na eza te, il faut dire des choses vraies. Alors lelo Wera ofinga na JB mpo na olukani Wera kuso eloko asala te, faut mampata alambi na ye, aolia na tie biloko nde na video mpo amwa su te na asala nini, bapeti bakoli, c'est-à-dire bas'organiser bien. Donc je pense que bato boyaka wana mo eloko mosi balobi boye, ofingi ye, bofaire très attention. Musique ya bongo mpe daso otali na baboye ngo se dimina nango. Sankara sa azwilaki yango lar, akenda bapoto, mosaka ye wana ketikala na États-Unis naki mokolo, ozo comprendre. Bato si babénéficiaki, lelo ekomi kaka ogarde bande na yo, osololaka we, osoli ye propre, osololaka JB, osoli ye propre, et puis c'est bon, hein. Ozo comprendre, c'est bon. Donc tozala na mwa paisement. Bavieux wana bazomérite mpe mwa barespect. Ere wana ezalaki ya bachoc wana mpo ezala okende na bongo eloko wana. Lelo Fally na Ferre baofingana, tomona bafinga Ferre, bafinga, mais elobi mpe 10 ans mpe 15 ans mpe mokomiso mwa mpe esili, oyefinga papa longwa biso makambo, ah papa longwa biso makambo. Si déjà vie esalama da trop, tomona. Voilà, donc je pense qu'il faut moi calmer boyo mo mona atune bango eloko aloba nini, cholestérol. Cholestérol. Atune bango, namoni Odile manzaka asali, namoni Odile alobi est ce que eza nga, ozo comprendre. Donc oyaki ochoqué, mais omoni ke bavion mpo bavion wana mabe ya mise yaka ndeni moko babebanaka na bato, mais moko bakendaka koyokana na bato na bavie ya bato na bango te. Donc faut faire très attention. Bamise yaka bongo. Yo fingi, olobi, mais mpo baka ekutana, otuna te est ce que ana ntina akeni wapi. Wera soki ekutana na JB, est ce que otuna nete nani bakutana bango, bayebi biso mutu moko abenge bango, bakezwa lango na bango, atie na poche, ake palais. Yo kozwa eloko te. Donc faut faire très attention mpo bato wana baza mpe bamalin. Donc baa na bainfinité moko boye, camarade moko esalama ya bata molai mingi, baaffection eza kaka même so musique to musique te, mais eza. Donc yo moto oye sika, faut olembeseke mpo soki te bato balobimaka omika oyoki kaka soni, oyoki soni mpe esala bien te. Donc je pense que na moto komoshi te na biso, topesa mwa bambote. Nini na bato ya balabala okoloba? Ya bato ya balabala da bapenga confiance. Yo mpo mona ye confiance na balabala se epesa ye nga, donc rien à dire. Donc mauta koloba te, merci beaucoup na bato nyonso bazo encourage biso. Donc toza mpena na boye au milieu du village. En tout cas wana bosala nga confiance. Donc toza mpena boye, puis naumela boye makasi. Tozalaka boye to towumela makasi. Donc wumela, donc so na wumela senge na okomela ngo mpe koko, naza mpena boye. Donc toza mpena boye. Donc merci beaucoup na bato nyonso to basouhaite nga bajoyeux anniversaire. Boza ebele, mwana ntanga bakombo na bino eza te. Et puis napesi mbote mingi na tonton Mayo, tonton Mayo en tout cas. Mayo. Fils Magdo Ekuchu. Fils Magdo. Fils Magdo Ekuchu, junior automatique, chef ya balabala, ayaka Gila Lingeti. Ya balabala. Tout espoir ngoma yonzika papa balabala. Papa balabala. Napesi mbote, puis napesi mbote ebele na Sylvain Lumbila na U Arena. Sylvain Lumbila. Kasenda, c'est Sylvain Lumbila, U Arena. En tout cas Sylvain Lumbila, merci beaucoup na geste. Donc et puis napesi mbote na DJ Stuka. DJ Stuka. Mutu nanga DJ Stuka, DJ Champagne. DJ Champagne. DJ Champagne. La famille est sacrée. Toza makambo moto obeta na ye DJ Champagne. Nayebisa nga DJ Champagne, napesi mbote. Akosa bato moko boye. Na Julia Maradona. Julia Maradona. Julia Maradona na U Arena, mbisa kitoko. Donc et puis après Plata Nzanza. Merci beaucoup, Plata Nzanza yamba nga bien na jour anniversaire. En tout cas, bato nyonso bayaki na nga, toyaki kompane Bonakiala. Bonakiala. Stade Mayor. Stade Mayor. Ah, suka. Soka yaka te. Te, ya kozanga te, yayaka na motema te. Lelo na tie na suka Bonakiala. Bonakiala. Merci beaucoup. Et puis napesi merci beaucoup na Folvi Mbala. Folvi Mbala wawa. Déclara Folvi Mbala na Paris. Eh, gaillard. Ah, na Paris aozonga. Donc voilà, moi bato mabanga yango wana, tosuki wana. Et puis nasepeli su na mutu na ngai akovisite nga Malili, Gesha Malili, donc Malili, napesi depuis Nganga Bilamba, Yoga Chic, toza ensemble, la famille est sacrée. Hervé Katangala ya deuxième fois susu Kipelo Mpala Mongo. Donc nayebi ntina na benge Junior Bei, Jivency Kenzo, Pire Petit Palais, la famille est sacrée. Donc Jivency Kenzo ala banyongo na ngai, oyebi. Ya solo. Jivency Kenzo ala banyongo na ngai. Afuta. Et puis napesi mère ya Balifanto, Thérèse Ndaya, maman na Laurina, maman na Leila. Donc bon séjour à Kinshasa, mère ya bapetit, toujours fidèle au poste. Et puis azobunda makasi, yoyebi wana soldat. Donc et puis napesi mbote na Angela. Ah, Angela, donc Angela, napesi yo mbote, on est ensemble. Nasuki na nga wana. Donc bato nyonso mpe oyo bomoni mpe natie mwa rigueur, faut bocomprendre, eya musique ekenda ndenge wana. Donc jour oyo mpena faye bohonore nge, ezalaki mpena jour anniversaire wana, mais moi genre, mais toza na biso kaka, mais libanga ekende na flèche aller, na flèche retour. Donc on est ensemble. Paulo dos Santos Guerilla kuna Matata, Ben Willy le Gabonais. FCC. Babodik Matadi. Union européenne. Union européenne, on est ensemble. Ciao. Ciao.